Bandeko na ngai napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. En tout cas, nouvelle oyo toyoki oyo tobandai na banda lobi na pokwa tolamuki nango lelo ya makambo ya Willy Ngoma oyo en tout cas Nzambe kaka Nzambe balobake basepela na liwa mutu te, mais batu o bango babomi ebele babomi batu biso moko moralement babebisa moral na biso do bapasi tolala na basusi mikolo ebele likola ba Willy Ngoma oyo do toyoki ke akufi. Ok, yango tozotia mwa bestre ya mwa bato oyo ndenge tozolobela makambo yango awa. Bandeko na ngai, Nzambe na biso aza na bomoi. Nzambe na biso aza na bomoi, asalaka na ye, asalaka. Vraiment asalaka. Nazotiela bino extrait moko nauti kolanda. Nazotiela bino extrait moko nauti kolanda ya nani ya prophète Paulin apesaka ngo mwa avant. Nazotiela bino yango. Nazotiela bino pe mwa extrait ya batu na bango bapiero luwawa batu na bango ndenge bazoloba na makambo nyonso ndenge ezolekela. En tout cas nga nayebisaka bino nga bi Nzambe oyo ausala batu mususu baoboma bango baoyeba te banani yango babomi bango bawazalendo. Nazotiela bino pe su pase Nash Ndambu ndenge alobi nayebisa bino bawazalendo bakosala musala o bakufa bawazalendo bakufa nabetaka lisolo moko boye ke lwa moko boye batiaka boye nabetela bino ndoto mona lotaka. Sikoyo ndenge Willy Ngoma akufeli tozoyeba te. Nga nazwi mwa temps awa ya kokota na ba internet kotala okuna bazoloba ke Willy Ngoma babomi ye po abimisaki ba audio moko boye. Ba audio moko abimisaki, ba audio wana esali nini? Ba audio oyo abimisaki, ba audio wana ya nani ya Magwa Paluku moko na bango pe kaka. Donc il est babomaki ye Willy Ngoma bimisa ba audio mona kuna mun ba audio onte na oyo kaka lisolo ba audio mais so na kute na mpe na ko tiela bino batu musuta mususi boyo ki on déjà botinde linga ba audio oyo Willy Ngoma abimisaki. Sikoyo batu musu babike babomaki ye déjà le ba audio ne bimaki donc Willy Ngoma kufa banda le 9 janvier. Nde bamsu balobi depuis le 9 janvier sa kufa na ye babombaki ebembe na bande koluka ndenge ya kobimisa yango. Bamsu babika otai kokufa kala mingi te boye bamsusu babika akufaki lobi na badrone oyo batindaki na basoda na biso mutu batindaki na Rubara kuna batindaki drone kuna nde ebomi ye. Po siko balobake Tshisekedi mutu abomi ye, donc armée congolais mutu ebomi ye. Donc na mukuse biso nga kutu mama Deline Willy Ngoma akufa pona babomi ye bawazalendo o bazomona na te o bakomobunda na molimo. Je crois que bakomobunda totiela bino pase na shito yoka awa. Je crois que bawazalendo lenga na yoki pa pase na bike oui c'est possible ça boponga na mona makambo na ndoto na nga na isebino boyebi bana bilembo bolanda nga boyebi na lobela ngo ke bawazalendo bakufaki bakomaki kobunda kobeta bamasasi bango baoluka babeta bazomona bamutu abimi awa na likola beti masasi boyimbosa bwalimu akebima kuna nayebisa bino yango toyoka pase na ndenga koloba ya mibale ngai ezala bawazalendo o bakufaki babimi babomi Willy Ngoma nga pona nga amna ye ekende siko ekokende kaka nga pona nga na pambolika Nzambe nga pona nga na sepeli boloba nga mama Deline bibele basepelaka na liwa mutu te wana kutu nayebi te. Donc ya mibale
ezala akufi po bango moko barwandais babomi ye po ye moko akomprene deya bakomi koboma bango oyo katala bango na bango bakomi kobomana eye mabe bakobomana bango na bango na babomani te ezala kutu arme na biso moto ebomi ye antuka nga kaka oyo nayebi ke Willy Ngoma akufi na sepeli c'est ça bananga bayebela bananga bayebela nanga yebela ayebela bato wana oyo bapesiaka bango ka mutu babomaka bango wande bakoperaka na ye te ok nazotiela binongo bo bato mosusu balobi ke eza bango mutu babomi ye barwandais babomi ye boye do biso toyebi kaka ke akufi elonga nga tule nayoka bayebisangaki akufi nga bi combien fois toyoka Willy Ngoma akufi si toyoka de Willy Ngoma akufi azomona ata akufi tosepelaki Willy Ngoma akufi ale après nini tomonaki Willy Ngoma abimaki ti nga nandimaki on te na ebandeli nde se toza na abi te mama Deline tala bien penza akufi tu penza akufi penza bakonfirme onke akufi nga bia bon nde nakomi mpe kotala ndenge napamboli nzambe azwa lokumu bandeko na nga nzambe soki atelemi abanda kovange bana na ye likambo oyo nzambe alingi asala biso toloba nini nzambe yoka mawa toza kuna te pokolo mawa eza ye moko nzambe so abika vengeance ne bandi kosala tolanda nanu bato oyo nazotiela bino après tokokomante vraiment tokokomante na nini na oyo nyonso boyeboye ok kolo azala na biso nazotia natia mwa mokie Pierrot Luwara soki nani donc toyoka ye aza journaliste boyebi ye je crois ke bato toyebi Pierrot Luwara bango baza penza bakabili penza nakala azaki contre Kabila Pierrot Luwara azaka contre Kabila pe na mambo ebele alapres abaluka koma mutu ya Kabila tomonaki miko eleki bakendaki nani bakendaki bazaka ba journaliste wana ka ok bon toyoka nda lolo bakomi panike bakomi panike toka na Pierrot Luwara mwa muke analuka mwa makamo wa azoloba n'est pas un personnage inconnu, non. Willy Ngoma est donc l'image et la voix de ces mouvements. Donc toucher Willy Ngoma en réalité, c'est toucher le symbole. On a touché au symbole. C'est une grosse perte. On a touché au symbole des FCM 23. J'ai vu les gens de Thierry en train de se réjouir. Quelqu'un m'a appelé pour me dire, tu vois, il se réjouit de la mort de quelqu'un. J'ai dit, mais attendez, Willy Ngoma, c'est pas n'importe qui. Il faut laisser ces gens-là, ils sont dans leur folie. Il faut laisser ces gens-là, c'est des fous. Ils font parfois des choses terriblement. J'ai pu avoir certains cas de l'FCM 23 depuis les matins jusqu'à ce moment ici. On sent que c'est un gros choc. La douleur, elle est profonde. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? Tshisekedi asepela te pona nini asepela te pona nini biso mo bana ne tozosepela elongo na papa na biso Tshisekedi bakokweya tozobanda kaka na bango mitu wana bakokweya kaka ndenge Willy Ngoma kweyi voilà bakokweya kaka modele wana Tshisekedi asepela te pona nini azosepela na liwa ya mutu tosepela te pona ni o bakufi ebele kuna tozala totanga mwa bacommentaire awo batieli Pierrot Luwara wana eza Pierrot Luwara soki Luwara totanga mwa quelques commentaires awa namoni awa ndenge batieli ye Pierrot Luwara na otiela bino alobi il faut venger liwa ya nani oyo bakovange yango Pierrot bakongole mona yebi te soki aza kongole to ndenge nini nayebi te vraiment Pierrot Luwara
bavange liwa ya Willy Ngoma bakovange doki mutu babomi nzambe kokama bandeko ok totalaka makambo bokovange sikona bawazalendo babomi ye ok problème te mpo wana eza vengeance déjà oyo nzambe azosala ya combien de millions de congolais oyo bakufi na M23 wana oyo nani Willy Ngoma bomisi oba Willy Ngoma babomi combien de congolais oyo pona Willy Ngoma Pierrot Luawa bozuzui vertige faut bavange boya vengeance bosala vengeance oyo bovange siko boboma nani en tout cas non banouvelle aboye ko eza kitoko makasi voilà ok bato bakomi 20 millions de congolais bakufa kuna na nzela makambo M23 sikoyo bakovange nini wana bacommentaire en tout cas bato batie bacommentaire balobi ke ndenge eza na ntuka bacommentaire eza vraiment nasepeli na bacommentaire nzambe azwa lokumba congolais tosepeli mpenza tosepeli vraiment tosepeli bato babi oza peyaki zengi donc ok bacommentaire eza ebele bato balobi mpenza ke en tout cas basepeli ndenge akufi donc tokontinue na biso totia mwa parti mosusu awa. Je vous explique ce que les gens pensent, ce que les gens disent, et à la fin, je dirai ce que moi, que je pense. Il y a deux hypothèses qui s'opposent par rapport à la mort de Willy Ngoma. Moi, j'ai annoncé la mort de Willy Ngoma, j'ai dit qu'il est décédé à 3 h du matin. Mais dans certains salons, et vous allez même le voir sur les réseaux sociaux, il y a des gens qui estiment que Willy Ngoma n'est pas mort par drone. Il y a des gens qui rapportent que Willy Ngoma a été plutôt assassiné. Je me permets de vous donner leur point de vue, je donnerai notre point de vue et on va aller comme ça, pour que ça ait de l'équilibre. J'ai vu des sceptiques ressusciter même un voice. Wana ndenge bato bazoloba ke Willy Ngoma basasinaki ye epai ya Barwandais bato batindaki musala bango nde bato babomi ye wana bato musu baoloba bongo mais pai ya bakabili oyo Pierrot Luawa bato na bango bazoloba ke eza attaque oyo bango bazoloba ke eza attaque oyo esalamaki na lobi oyo esalamaki na mboka oyo Rubara kuna attaque wana nde badrone ekoyaki wana yango nde ebomi Willy Ngoma ndenge sikoyo bango bakabili balingi bongo bango siko balingi basala lokola ke eza gouvernement mutu atindaki badrone kuna nde ekeko boma keko atake na nini wana nde ebomi sikoyo bato kuna ok tokende to continue sikoyo to continue tozoyoka à Willy Ngoma. Et dans ces voices, Willy Ngoma est en train de condamner l'assassinat de M. Magloire Paluku. Parce que vous savez, Magloire Paluku est décédé, il a été assassiné, il a reçu 7 balles devant sa parcelle à Goma. Et aujourd'hui, on ne sait pas quels sont, qui ont été les assassins, pourquoi Magloire Paluku a-t-il été assassiné, mais on sent que c'était un assassinat préparé parce que la personne qui a tiré sur Magloire Paluku avait même une arme silencieuse. C'est pas une arme qui se vend dans le marché. On peut pas dire que c'est un crime crapuleux de quelqu'un qui vient, un voleur des membres qui vient et qui a même le temps de rendre silencieux son arme. C'est un peu compliqué. Et la mort de Magloire Paluku a amené à la sortie de certains voices dans lequel on l'entend se plaindre de certaines choses. Il dit que ce mouvement, les Banyamulenge, les ceux qui ceci, c'est toujours eux qui se retrouvent. Et les détracteurs de l'FCM 23 ont attribué, ont justifié la mort de M. Magloire Paluku par le fait qu'il y a eu des dissensions au sein du mouvement, il y a eu des schismes ou des séparations au sein du mouvement entre d'un côté ceux que les détracteurs présentent comme les vrais Congolais, c'est-à-dire les Bantous, etc. Et de l'autre côté, ceux que certains disent être les Banyamulenge, etc. Moi, vous connaissez ma position, pour moi les Banyamulenge sont Congolais, je suis en train de rapporter, ne mettez pas des propos dans ma bouche. Je suis en train de faire un discours direct. Donc, on a dit que c'est ceux-là qui ont porté un coup et qui ont décidé d'éliminer Magloire Paluku, parce que Magloire Paluku commençait donc à se plaindre.
Et il y a un voice qui est aussi sorti, qu'on attribue à Willy Ngoma, dans lequel Willy Ngoma, c'est lui qui est dans les voices, dit qu'il ne peut pas comprendre que le mouvement décide aujourd'hui de liquider Magloire Palou. Que, écoutez, Bobo Millet, parlez en Swahili d'ailleurs, vous l'avez tué, etc., etc. Et j'ai vu aujourd'hui que la plupart des détracteurs, les ennemis de la FCM 23, ou les opposants à la FCM 23, disons-le comme ça, ils ont sorti cette affaire pour expliquer que, écoutez, Willy Ngoma, que vous voyez en public, était Willy Ngoma qui était aux antipodes, en coulisses. Regardez d'ailleurs, il s'est plaint. Et ceux-là estiment que Willy Ngoma n'est pas mort hier, que Willy Ngoma aurait été assassiné parce qu'il y avait des dissensions au sein de l'FCM 23. Et ils avancent des arguments. Moi, j'ai parlé avec quelques-uns qui me disent, mais Péro, réfléchissons un peu. On dit que Willy Ngoma est décédé par drone. Ils proviennent d'où ces drones-là à 3 h du matin? Vous pensez que les drones de M. Tshisekedi, comment Tshisekedi a-t-il pu localiser Willy Ngoma? Comment Tshisekedi a-t-il pu à 3 h du matin? Ils venaient d'où? Ces drones-là ont décollé d'où? Non, Péro. On nous prend pour des imbéciles. On a tout simplement assassiné notre frère Willy Ngoma parce que Willy Ngoma commençait à entrer en contradiction avec certaines personnes au sein de l'FCM 23 et on rapporte que ce qui est arrivé à Willy Ngoma, c'est exactement la même chose qui est arrivé avec Magloire Palou. Donc, ceux-là, cette thèse-là, annonce qu'il y a aujourd'hui véritablement des dissensions au sein de l'FCM 23. Vous savez, lorsque vous êtes dans une marche révolutionnaire, vous êtes adhérent à un mouvement armé, du coup il y a des dissensions et même des antagonismes qui naissent au sein du mouvement. Et ils estiment donc qu'aujourd'hui, l'AFCM 23 est dans cette hypothèse-là. Donc, cette thèse-là soutient que Willy Ngoma est même mort avant. Moi, j'ai discuté avec des gens qui me disent, Péro, il est mort avant. Willy Ngoma est décédé avant. Parce que Willy Ngoma était en totale contradiction, était en froid avec les gens de l'FCM 23. Babomi, Balakissa Tshisekedi. Vous allez entendre ça. Babomi, Rwandais déjà baza bongo. Rwandais baliaka na bango sani moko te. Bazo pesa bino misala bango ka bato bakoboma bino. Bazo monter bino contre bandeko na bino ba congolais. Bango kaka bakoboma bino na ba poison na ba jaraboy. Bango kaka mtu bakoboma bino. En tout cas, nga penza, soki eza ba wazalendo, soki eza pe uluwa alobi ke ipa nani nani akufa nani paluku akufa na magwa paluku akufa na ba masasi moko boye silencieux donc nini soki ndenge ni alobi na wana fo ezaka ba wazalendo mbako boma bango en tout cas nga na comprendre que eza ba wazalendo bandeko na nga toza wana ezaka ke bandeli babandi nanu kokende babandi na koke ba traître bango nde ba traître ba Rwandais bazo monter bino ba congolais contre bandeko na bino ba congolais bino nde mutu boko banda na no liboso ba Rwandais na ba mona seke na bango moko pe naza siko liwa oyo ya Willy Ngoma soki ezake ba wazalendo mutu babomi bango donc seke babomi ye na paluku wana seke ndenge eza wana na bakota ba Rwandais bazo comprendre te ndenge nini akufeli bazo comprendre te biso to bomi ete ale yango siko ba imbala ti songo na mutu ya gouvernement oti sekeli mutu abomi ye ba FARDC mutu babomi ye po batinda ki drone moko kuna drone wana to yo konka na video o batu ba matina pane ya date non balobi drone wana eza bango moko pe ba Rwandais mutu basala kiango po déjà lokola Willy Ngoma kufa déjà banda janvier bande ko luka ndenga ko annoncer liwana ye yango balobi ke mutu akufi pe na drone ke za lokwa modelo nde balobi OK bon problème te tozo continuer kotia na le kaka na Pierrot Luwawa na kende kotia la bino esika Pierrot Luwawa lobi bakuvanje Willy Ngoma Pierrot Luwawa zonga mutu ta eza nanu ya kozonga mutu zonga na yo zonga na okote pays na yo ipari oza congolais so pe congolais na ebite ya congolais bakilani na oyo oza contre bandeko no boy modelo OK problème te to continuer. Cela, cette thèse-là évoque un problème interne et parle d'une élimination liée à des dissensions et à des conflits au sein de l'FCM 23. Voilà. À côté de cette hypothèse-là, des ténors de cette thèse-là, il y en a ceux qui sont aux antipodes, ceux qui disent que M. Willy Ngoma est bel et bien décédé. Moi, je vous donne les faits et je pourrais vous donner ma position. Je pense que
ceux qui estiment que Willy Ngoma a été assassiné par les gens de l'FCM 23, que la mort de Willy Ngoma était un assassinat camouflé à un bombardement de l'AFC, ont tort. Ont tort. Parce que les éléments en possession démontrent que Willy Ngoma était bel et bien à Goma. Willy Ngoma était bel et bien à Goma cette semaine ici. Les gens l'ont rencontré à Goma. Voici les informations. Depuis quelques jours, ceux qui ont l'habitude de me lire, je vous prie d'aller regarder sur mon compte Twitter, @PerouDouara1, ou alors sur les caméras de PerouDouara. J'ai appris aujourd'hui à être très snell, comme on dit en néerlandais, ben snell, c'est-à-dire à être rapide en matière d'information, notamment sur X. J'ai révélé la marche et la situation sécuritaire dans l'Est de la République. Et vous allez voir que j'avais déjà commencé à alerter depuis une semaine, à donner des informations, en expliquant qu'aujourd'hui, M. Tshisekedi, et je vous expliquerai comment est-ce que nous en sommes arrivés là-bas, M. Tshisekedi est en train de reprendre un peu du poil de la bête sur le terrain militaire et sur le terrain diplomatique. Il a réussi avec la cascade qu'il a faite avec les États-Unis d'Amérique à figer le front, et ce petit temps-là lui a permis, par exemple, de se doter de ses drones. Ce qui fait qu'aujourd'hui, avec la reprise d'Ouvira, Tshisekedi fait décoller les drones, il a bombardé suffisamment dans les zones de Minembwe. Tshisekedi est en train de reprendre un peu du poil de la bête sur le terrain militaire et sur le terrain diplomatique. Il a réussi avec la cascade qu'il a faite avec les États-Unis d'Amérique à figer le front, et ce petit temps-là lui a permis, par exemple, de se doter de ses drones. Ce qui fait qu'aujourd'hui, avec la reprise d'Ouvira, Tshisekedi fait décoller les drones, il a bombardé suffisamment dans les zones de Minembwe. Et sur le terrain, vous savez que l'FCM 23 a un allié qu'on appelle les Twiraneros. Tshisekedi a récupéré beaucoup de localités entre le mains des Twiraneros, notamment dans la zone des Minembwe, grâce à ces drones, et j'avais commencé à les dire. Même ce qui s'est passé à Massissi, si vous allez sur le compte, vous allez vous rendre compte qu'effectivement, Tshisekedi avait commencé à bombarder. Willy Ngoma était un communicateur. Il a été appelé au front pour montrer effectivement les violations cessantes des cessez-le-feu. Parce que rappelez-vous que lors de leur rencontre en Angola, une décision avait été mise en branle, une décision avait été prise pour que le 18 février, qu'il y ait un cessez-le-feu entre l'FCM 23 pour permettre au président angolais, ayant reçu mandat d'entrer en contact avec tout le monde pour amener au dialogue, excusez-moi, il fallait obtenir donc ce cessez-le-feu. Mais sur le terrain, le cessez-le-feu n'est pas respecté. Et en grande partie par M. Tshisekedi, qui bombarde sérieusement. Donc, Willy Ngoma est donc arrivé à Massissi, et notamment dans la zone de Rubaya, pour non seulement, c'est un militaire, des opérations militaires, mais aussi pour des opérations de communication, afin de démontrer que Tshisekedi est en train de bombarder des zones densément peuplées. Parce qu'en réalité, et c'est là que je donne raison à Monseigneur Cholet, lorsque l'on dit que l'AFC tue les gens, que le Rwanda tue les gens, que le Rwanda tue les gens, on donne une carte blanche à M. Tshisekedi. Mais aujourd'hui, Tshisekedi bombarde des zones où il y a des populations civiles, sans aucune distinction. Et il y a des milliers de personnes qui meurent par des drones et par des actions aériennes menées par M. Tshisekedi et son armée des FARDC. Donc Willy Ngoma a été dans ce sens-là. Mais kaka bino ba pero luwa leri batu bazoloba ke M23 zoboma batu nanga zoboma batu nanga zoboma batu ba pero luwa bazoloba ke bakabili oyo bazoloba ke c'est normal eza guerre ba rebelle bazokota c'est normal batu bakufa po bako libérer mboka so batu bakufi ko sala nini wana bino nde bolobaki yango do leri bango ba Willy Ngoma bazoboma batu ezalaki problème te bino ba Pierrot Louarwa bozoloba ke normalement eza bango bazoya ko libérer biso bato bakokufa eza problème te bon basala nini bobande ko lobango na babibi kapinga bobande ko lobande ngone. Mais sikoyo yo muto ozoloba ke o Tshisekedi azotinda ba drone kuna ezokende ko boma bato kuna population yo bandisiko ko déclarer Pierrot Louarwa bino pona liwa ya bato eza problème ta liwa muto eza problème te pepe kongola kufa ne eza problème te bino nde bakabili bozala nde na bomoi c'est ça. Bobandi yango penza wana penza ba wazalendo babandi musana bango bomonango. OK. Lorsqu'ils sont tombés dans cette attaque de bombardement, hier, les bombardements ont commencé la nuit. Et mes caméras sont formelles. Dans la zone du Rubaya où se trouvait Willy Ngoma, aujourd'hui, il y avait aussi le chef d'état-major général de l'FCM 23, M. Makenga.
Parce que vous allez vous rendre compte qu'aujourd'hui, on vous dit que Makenga est blessé, il y en a qui disent que Makenga est blessé. Baluka basisango c'est le temps ba se repentir ba senga bolimbi se pa nzambe bazonga bato soki te oye bandi otozo kende kaka. Il y en a qui disent, je ne peux pas affirmer que Makenga est blessé. Ce que je peux vous dire avec certitude, c'est que cette attaque des forces armées de la République démocratique du Congo, menée cette nuit dans cette zone de Rubaya, visait aussi entre autres monsieur Makenga. Et Makenga en a échappé belle. Il a suffi d'un petit rien. D'ailleurs, j'ai discuté avec certaines sources qui m'ont dit que Makenga a eu la chance de quitter les lieux où on bombardait pour aller se cacher dans une église qui était à côté. Donc, Sultani Makenga était aussi parmi les gens qui étaient visés. Et d'ailleurs, jusqu'à tôt ce matin, il ne pouvait pas sortir de sa cachette parce que la zone n'était toujours pas sécurisée sur le plan aérien. D'une certaine manière, ils étaient pris en étau par les drones utilisés par M. Tshisekedi. Donc, si quelqu'un dit que Willy Ngoma est décédé avant, j'ai dit faux. Willy Ngoma est arrivé sur les lieux et lorsqu'il Koti, son cortège, parce qu'il devait quitter les lieux, son cortège a été pris par une attaque des drones et il est décédé dans cette attaque-là. Willy Ngoma n'est pas décédé seul. Ezaba Rwandais muto ye Willy Ngoma pare sa kufa ki déjà banda janvier bande ko lukandenga ko bimisa liwa wana yango bango nde ba Rwandais de ba provoquer ce que batindi ba drone wana pona ko attaquer mboka na soki Rubari ya so Lubari ya so Lubara nde e batinda kisko bake ko attaquer sko kuna ye moko pe oluwa azoloba ndenge nini FARDC bako ye bake ye nani Willy Ngoma akoleka wana wana place wana c'est que ba traître bazalaki eza nango ba traître te bango moko bato bayebi ke azokende kune kosa bango moko mutu ba provoquer liwa ya Willy Ngoma donc soki eza bongo ete pardon bango mo ba provoquer nini wana po baloba ke Willy Ngoma akufi Tshisekedi mutu abomi ye baloba ke gouvernement mutu ebomi ye yango moni bango ndi batindi ba drone wana o ebetaki lobi na Rubara wana ozomona bango batindaki yango kuna Willy Ngoma azalaki wana te azalaki te bato wana nyonso bakufi wana ezaka bakufi kaka po bango baluki nde bakamufre liwa ya nani ke akufeli wana mais oka akufi na babomie koboma ok. Il y a une bonne dizaine de personnes qui sont décédées avec lui par ces drones kamikazes que M. Tshisekedi a utilisés. Moi, je peux situer la mort de M. Willy Ngoma entre 3h et 4h, parce que les bombardements avaient commencé déjà aux alentours de minuit, etc. Et par côté les Bango, Makenga, Panzani, Makenga, Kimi, etc., etc. Et Willy Ngoma a été touché dans ces bombardements, il est décédé. Et avant de monter sur ce plateau, j'ai vérifié les informations, son corps a déjà été rapatrié à Goma. Donc si quelqu'un vient dire que M. Willy Ngoma a plutôt été assassiné avant, que Willy Ngoma est plutôt victime des actions, des dissensions internes à l'FCM 23, il vous trompe. Je vous donne la vraie information. Ils ont été pris en... Bongo penza bino moko to kanisa nanu. Willy Ngoma ba voce ezali ba audio ezali. O Willy Ngoma zoloba nde babomaki paluku wana eza bango batu babomi ye ba Rwandais mutu babomi ye. Ba Rwandais bakotika pe Willy Ngoma tokende pe koto wana bakotika pe ye. Point d'interrogation. Ozomona siku ndenge ni pe o ya karake o ba drone ya Tshisekedi mutu ebomi Willy Ngoma. Ezala ku ba drone Tshisekedi kaka nzamba zwa lokumu. Ok. On chasse pas les drones de M. Tshisekedi. Qui les ont pris en tenaille. Makenga était là. Makenga était parmi les personnes qui ont été visées. Ils ont été encerclés par ces drones et Willy Ngoma est donc décédé. Il se pose maintenant un problème. C'est là que je commence à analyser avec vous. Les drones, comment ont-ils su que dans cet endroit-là, il y avait Makenga, dans cet endroit-là, il y avait Willy Ngoma? Aujourd'hui, il y a des voix qui s'élèvent même au sein de l'FCM 23 et notamment au sein de la population pour poser la question de savoir est-ce qu'ils n'ont pas été trahis?
nous sommes en droit de nous poser des questions. Parce que les drones, pour arriver à bombarder, il faut une certaine géolocalisation. Eza bango moko ba Rwandais batu na ye moko batiaki ye musala ba patron na ye bango moko bayebaki ke akozala wana na lere wana eza mutu atrahi te akozala na lere wana soki eza ke soki eza ke ndenge bino bozokosa ndenge bozoya koluka kokosa biso ke akufaki na drone wana oyo ekweyaki na taki wana ya rubara soki eza bongo siko bino mo bozomona ke ndenge nini sikoyo FARDC bakoyeba ke ye azalaki place wana omoni place ekangi bino yango wana Pierrot Luwawa place ekangi bino yango wana ndenge nini bayebaka kozala wana mpo baatake cortège wana oyo azalaki ndenge nini bakoyeba donc seke ezaka bato na bino moko donc yango bato bazoloba awa nga naza pour bato bazoloba ke Willy Ngoma akufa na ye avant baboma ye avant soit bato wana baboma ye bato na bango barwandais soit eza barwanzalendo oyo nga namonaka oyo bamonanaka te notiela bino bavideo nde na bi ya pase nash na ya pase wana mosusu ya prophète wana mosusu toyoka bango donc Willy Ngoma akufaki deja donc yango siko bazoya siko ataki oyo ya rubara oyo ezali bango moko barwandais mutu batake yango batindi badrone kuna mpo baloba ke Willy Ngoma akufeli wana ozomona. Comment les gens qui ont été en mouvement, les gens qui sont en mouvement, peuvent-ils être localisés au point d'être bombardés? Il revient donc aujourd'hui à la FCM23 de se poser de questions, d'étudier la question de l'infiltration, parce qu'en réalité, M. Tshisekedi est tout simplement un bandit. C'est un homme qui est capable d'affamer son peuple, un homme qui est capable d'affamer son armée, mais un homme qui est vraiment prompt, voilà les mots, à livrer, à donner le corrompre, vraiment à corrompre. Donc, c'est dans cette zone-là de Rubaya. C'est une zone minière très très importante. Et d'ailleurs, je sais que vous allez dire quel est le lien, mais avant, j'ai aussi vu un grand débat en Belgique ici sur la question des cartes géologiques pour cette affaire. Je vous propose de le regarder. Je reviens sur Willy Ngoma parce que je voulais parler un peu de la zone de Rubaya. C'est important. Regardez ces reportages ici de ce débat entre les Américains et les Belges sur les mines de l'Est de la République. C'est quoi? Ça me fait 2 minutes. Parce que qu'est-ce que vous allez encore attendre? Qu'est-ce que vous allez encore dire? Il faut prendre le monde à témoin. Il faut écrire. Il faut organiser des hommages à Willy Ngoma. Il faut que les hommages soient publics. Il faut qu'au cours des obsèques de Willy Ngoma, que vous preniez le monde à témoin. Que vous promettiez que vous allez venger Willy Ngoma. Que la mort de Willy Ngoma ne sera pas une mort comme ça. Que vous preniez la responsabilité de voir son corps, de faire aboutir son combat. Prenez le monde à témoin. Montrez au monde de ce que Tshisekedi est en train de faire et profitez de cette occasion pour l'attaquer. En tout cas, Willy Ngoma soni na yo papa, soni na yo. Boyoki bandeko na suka andenga lobi toyoki na suka andenga lobi 20 millions de Congolais bakufa na Est kuna bakufi Pierrot Luwawa regreta bango te asala video monte ambanga loba mbombo tout kwa chaku asala te mais oyo sikota Pierrot Luwawa oza ndeko na biso za Congolais papa zonga na okaka eza problème te trop tard eza te en tout cas nzambe asunga heureusement nzambe aza na kati ya makambo bandeko nanga heureusement nzambe aza na kati ya makambo oyo bon wana natieli bino mpo to comprendre mwa mokie nazwi mwa makambo ndambu ya Pierrot Luwawa ndenge Pierrot katoloba ndenge alobi mpo to comprendre makambo yango ndenge bato bazoloba ndenge pe bango bato ya nanga bato ya kabila lolenge bazolobela donc tokende na kotala sikoyo eske makambo yango eza lolenge nini nga siko na oloba ndenge aza na kokufa oyo balobi na drone wana akufi na drone te akufi na ye na masasi mpe babeti ye masasi babomi ye sikoyo toyoka prophétie tobanda na nani tobanda na prophétie ya frère nani oyo ya
prophète Paulin toyoka ye. Comme il filmé, Dieu merci que Baïbaki Babylone on a des na poche. Dieu merci. Et voilà. Na bane comme il filmé, moi papa Chala au Tchelabino quand j'ai été à l'hôpital. Na mobilisé force na ya le coupé Sabino nouvelle par rapport il y a ba nouvelle où est tombée. Nga déjà là qui est informé depuis le 21. Ils ont des komoko to sur la naye azaki mbangiste azana Kivu. Et ils ont la réalité bandoko les gars depuis le 21 pendant la nuit. D'ailleurs vite fait couper Sabino yango le 21 pendant la nuit vers 0h bato nyonso oyo baza na Kivu. Si et si ka aéroport ya Kivu ezali pendant la nuit vers 1h 2h babande koyoka ba fanfare oyo ya ebetaka na église kimbangiste ezobeta et babande komi tuna koyeba soki ba fanfare wana ezobeta wapi etiaki palpitation na ba M23 batambolaki basala ya kutu patrouille mpona kolanda son wana mais son wana ezobeta soki eyokani likolo bangomba moko elongwe kumokona na kati ya ville ezalaki bafanfare exactement oyo ebetaka na nini na kimbangiste mais fanfare oyo ndeko azo préciser bande kobeta pendant la nuit ezalaki fanfare oyo babetelaka papa na ntango bapesaka ye honneur papa oyo nazolobelaka papa Simon Kimbangu tia ngani et ntango bafanfare ezobeta eza fanfare oyo babetaka papa Simon Kimbangu mpona honneur na ye elanisami entre le 21, le 22 et le 23. Mais le 23 maintenant, pendant la nuit, ils ont la réalité oyo et bandaki koleka. La réalité bandaki koleka ezali na kati ya aéroport, sur côté aéroport, il y a nini ya Kivu oyo ezalaki contrôlé na ba M23 na Rugabo sous na bosanité ba après ba komba ngo yango wana ndekona zo expliquer nga abisenga papa pesa ba na Nzambe message o ke ba prier bato bazo sala la kamba peu partout Nzambe a zoyoka et na mobiliser qui force nanga na mambotali papa en tout cas même atala za maladie na le rapport na ya koloba ba M23 ba bande komona ba soda ya mikuse oyo babimaki na époque papa Simon Kimbangu ba soda mikuse momona na ba photo mais bateni na bango na sima bakoma wazalendo liboso ezalaki ni elenga papa Simon Kimbangu oyo ya liputa basoda ngo bandai ko disparaître bazomima na mabele soki ba M23 babeti masasi basoda ngo ba disparaître et eza basoda wana nde babomi Willy Ngoma ndeko na azoyebisa nga clair papa Willy Ngoma bato babomi ye eza basoda wana et babomi ye mpe kaka ye moko te il y a plusieurs militaires au bakufi bakoti na mabele il y a plusieurs militaires ndeko na azobenga papa Willy Ngoma awa tushi toyebi ke akufi et makambo bande kosalema na aéroport wana basoda wana M23 banobeta basolo mpe bakomaki kobeta masasi pamba na nsima teni na bango bakomaki wazalendo liboso ya teni na bango ezalaki na elongi ya papa Simon Kimbangu oyo ya liputa basoda ngo babando bima na mai mpe na mabele et ntango ba M23 bazomona bongo babandaki kobeta masasi mais ezokota basoda ngo na nzoto te soki basoda ngo badisparaître bazobima na mabele déjà disparaître bimi awa et basoda wana na nsima bateni bango bakomaki wazalendo et basoda wana nde babomaki Willy Ngoma et na plusieurs soldats et en ce moment je vous parle matanga eza makasi na Rwanda apparemment tongi to oyebisa bino ke basoda na biso oyo bazobunda na bisika barebele basui babotoli bazobunda bango moko te eza babiloko nsaloba plusieurs fois bazobunda na papa Simon Kimbangu bazobunda na papa Diangenda Konsima ndenge na sari bino la fois passée quand j'ai été encore j'ai été à Goma je vis moi-même papa Diangenda Konsima Joseph juste pour vous aller informer ceux qui boyoki bamboka ezozala récupérer cette fois-ci basoda congolais na bawazalendo bazobunda bango moko te
bazobunda na banzambe. Donc voilà. Et bajara ba nouvelle aboye foboyeba puis botelema makasi na mabondeli. Willy Ngoma aza lisusu te na bomoi selo ba information oyo tozwi. Nayebisaka bino ntango papa Diengene nayebisaka nga akotaka ti na chambre ya Kagame mais akomaka formé. Willy Ngoma nani oyo akufi aza porte-parole ya M23, aza porte-parole moko célèbre. Na nzela na ye ya plusieurs Congolais bakufi, ya na nzela na ye ba orphelin belé babotami, na nzela na ye bakati bana maboko bana bakomi bras cassés à cause ya ndeko oyo akufi. Moi personnellement epesi nga esengo na liwa na ye. Eza mbala liboso nazala très content pe na esengo ntango zoba moko to aventure moko Congolais ya mauvaise qualité à Koufi. En tout cas, Salinga et Sengomingi. Na raki juste pour informer bino ki basoda oya mikuse na comment na bango pe ba wazalendo ne babomi Willy Ngoma. Willy Ngoma za proche ya nanga. Willy Ngoma za proche ya Kagame. Et ça dit tout. Et dans les jours à venir, au moment où ba konzi mosusu ba ko publier ba Koufi. Mais pour le moment, c'est Willy Ngoma. Willy Ngoma, que ton âme repose en désordre, tu dois payer Nanyos Oyo au Salaki. C'est l'information, Tozwaki, première poste, Oyo Ezalaka na Kamba, Isabisika Oyo, Batobaka Osambisama, Isabisiko Batobakendaka. Et j'espère à ce moment, Willy Ngoma, Akozala, jugé, et condamné. Merci papa Charlie. Nazosenga juste. Bandeko na nga toyoki makambo oyo ezaka ebandeli nayebisaki bino bawazalendo banda kobima baobunda epuis bando aso babimi boye babeti masasi balimwe baobolanda yanga boyebi yango. Donc toyoki wana toke lisusu natiela bino nani prophète Paulin ye apesa prophétie yango ondire avant apesaki yango ondire avant bozela natiela bino bolimbisi bandeko natiela bino prophète Paulin après natiela bino nano mwa extrait moke ya da nono toyoka kuna. La libération. Pourquoi matanga Willy Ngoma eza na Rwanda? Nayebisi bino, je pèse mes paroles. Bokondima maloba nanga venir ko rappeler biso. Willy Ngoma akufaki na drone te. Willy Ngoma ba Rwandais ba boma ekala après la mort de Magloire Paluku. Soko za d'accord nanga comment na commentaire. Soko za ma oza d'accord nanga. Comment yes na commentaire. Yaya nazo peser ba parole nanga. Willy Ngoma batu ba boma et ce sont les Rwandais ba boma après la mort une semaine à Liwa et Magloire Paluku. Nalobi lisusu, je pèse mes paroles. Willy Ngoma baboma une semaine après la mort de Magloire Paluku. Nde baboma Willy Ngoma. Batu baboma Willy Ngoma eza ba Rwandais. Babandaki siko koluka attaque moko boy. Parce que bazalaki basi ba stopper bango na Uvira, attaque ezalaki na Uvira te. Babandaki koluka eloko nini gouvernement congolais ko beta parce que bakosa makambo balobi liwa ya Magloire pa ya Willy Ngoma eleki awa. Nde tangu bazwaki ana ya rubao drole beta ki bae kokosa o Willy Ngoma kufa kina kati lukuta Willy Ngoma kufa kala baboma ekala yaya analyser ebembe Willy Ngoma toza batu ya mayele biso nyoso toza bazoba te analyser ebembe ya Willy Ngoma koloba nono za mayele analyser ebembe ya garçon oyo bino bozo sakana na drole obile ata éclat tobenga kango éclat éclat na kisoda zani neza basete na ekweya kana obili ezalaka lokola basete babenga kango na kisoda éclat moko soke chubi awe etika kalibulu pa efungoli libulu éclat sete sikoyo yo éclat nini ekweya kiyo ekato kingo ezanga kokata matama bino bosomona ebembe aboye botika na eza vraiment vrai Willy Ngoma akufaki lobby na ataki wana ya rubao eza lokola tangu babeti bango obili bapanzani bakani isaki Willy Ngoma nde a dévoilaki ba secret na bango babomaki ye
Ozo kanga très bien. Toi c'est pela liwa Willingoma. Mais il y a des doutes dedans. Oui, ngana za muswahili, ngana za très intelligent. Après nazaka soda. Ngana zaka soda bien formé kama lenge. Ngana za na ki soda na bino wewe kokende 2 mois na forme. Ngana kenda 6 mois. Et bembe wana ekufa ki na drôleté. Oyebi pourquoi babema ma gloire paluku? Parce que alingaki dévoiler ba secret. Ma gloire paluku bakendaka ko zwaye ko kangaye na frontière, alingaki akima. Bakendaka ko kangaye na frontière ya Rwanda. Ya Uganda bakendaka ko kangaye wana alingaka akima. Bazongi sende bayaka kuboma ye. Willingoma batu babomi za batu salela ki musala. Nde batu babomi Willingoma. Batika kokose la gouvernement congolais était drôle oui et sala ki musala lobi na rubao. Drôle sala ki musala assassinat ki batu. Mais liwa ya Willingoma batu baboma keza bandeko ba Rwanda ne babomi. Babandaki ko luka sikoyo nzela nini bakoya ko bimisela information. Babandaki ko luka nzela nini omwe kaka ndenge akufi. Akufa bango moko nde babomi ba rubaya balobi rubaya okay. Et soit que ça la bango moko nde babomi kaka ndenge ba yakotaki na mouvement de Décevoir Congo. Basali bien ko bomaye. Basali bien ko bomaye. Basali bien ko bomaye. Parce que était ba misuso batikali. Même nanga aza contact, même nanga colonel nanga ayabi très bien batu babomaki Willingoma c'est de Rwandais. Analyse nanga lobi boy. Na lingi na kata live na komatisa batu. Willingoma na bandeli tapoter les live. Selon na analyse nanga nazo confirmer te. Batu baboma Willingoma eza ba Rwandais après la mort de Magloire Paluku. Première analyse. Tangu Willingoma abimisa ba audio ya koloba pourquoi bobomi Magloire Paluku toza ba congolais mouvement auto komi kobanga tosi tomi kotisi na kati toyoka biso nyoso ba audio wana biso nyoso mutu nyoso yoka ba audio Willingoma to komi to bandaka koloba eza intelligence artificielle ezaki na ba audio wana te ezala ki vérité zela na bloqué yonan ezala ki vérité intelligence artificielle ezala ki wana te nde place baboma Willingoma. Soki akufaki wana te Willingoma akufaka na ataki ya Uvira. Tokende malembe. Soki bolobi Willingoma akufaki lobi na Rubaya, soki Rubaya. Akufaki lobi na Rubaya. Nzoka bakanisa ki Willingoma nde abimisa ki secret place bazali nde nani FRDC atakaki bango. Wana tangu bazo palanga na kokima ba Rwanda ba assassinaki Willingoma bango moko. To sala siko ya analyse. Ebembe ya Willingoma yango koto simananga. Ebembe ya Willingoma yango koto simananga. Biso nyoso il y a des tozana 2400 personnes. Tozana basoda baza awa. Ebembe oyo eza ebembe ya kokufa na drôle. Na tuni biso toza basoda parce que ngana zaka soda bien formé. Basoda toza awa biso nyoso. Ebembe ya Willingoma oyo eza ebembe ya kokufa na drôle. Yaya. Bino bokanisi drôle eza nini? Drôle timbolaka ebembe ase matisi yango likolo ezalaka lokola kapata. Ebembe ya Willingoma o eza ebembe kokufa na drôle. Bozomona te soki kingo bakati ye. Bozomona te soki bakati ye kingo. Yango drôle kendaki kokanga Willingoma na kingo ezanga kokanga na mutu. Quel drôle ba assassinat ke bango moko. Bayebisaki biso boye selon l'information M23. Selon l'information M23, Willingoma azalaki na front de bataille na Sultani Makenga. Pourquoi Sultani Makenga? Sultani Makenga aza gravement malade dans l'hôpital. Y'a drôle kanga qui était. Parce que Naruba babeta na ki masasite yo kanga très bien. Naruba ko zalaki atakite. Naruba drôle nde kitaki eza drôle. Eza ba bombe nde kitaki. Lisa se zalaki te. Oyo soko tali photo yo ba assassinat ke bango moko ba Rwandais. Ba Rwandais bango moko ba assassinat ki balimu abo peke. Bako Sabino te, moi je suis soldat bien formé kama lenge ba Rwandais ba bomaki moko bango moko. Parce que Sultani Makenga, Bobi Misena biso photo Sultani Makenga. Parce que Bobi Misaki biso Sultani Makenga zalaki na front de bataille na Willingoma. Bobi Misena biso photo. Tomo na ndenge ye drôle kwela. Bobi biso akendaki ko bata na église.
boyebisaki biso Sultani Makenga après drone kokweya Wilingo mazalaki touché Sultani Makenga akendaki kobata man église akendaki atambolaki na makolo akimaki apumbwaki bandeko sito sala analyse lokola bato tangu drone ekwelaki Sultani Makenga atambolaki drone panzaka mutu omoni tobeng to na kisoda tozana ba obile obile za babombe na to ko bloquer opamba boni buzoba boyeko pourquoi buzoba ya boyeko benga nga ko déranger nga ya non, en tout cas, merci beaucoup, vraiment, merci. Vous avez tellement raison. Mouta megate wa fingo wa liwa liwa drone te. Baboma ki na mbeli bien listas. Pour les hommes, bembe o eza bembe alobi les hommes na la face o. Vous avez tellement raison. Mouta me fingo yote, vous avez raison. Donc merci beaucoup. Sala comme ça le madame la partout donc on a félicité maman ko le maté ko la bango. Merci papa, merci. Liwa ebembe oyo. Na lobi boy batu ya Goma ba fungolela biso ebembe ya Wilingoma na Goma total yango soke kufaki lobi. Pierrot Luala oyebisaki biso ke. Oyebisaki biso ke basi bazwi ebembe ya Wilingoma. Ba memi yango na morgue na Goma. Ba bimisa yango na Rubaya ba memi na Goma. Bombe kweli mutu. Bozwi na ebembe. Non, il faut expliquer biso bien. Une minute muyomba fitir president kuko batu bengi la sita kuacha chini juko muyomba yangu. Une minute muyomba. Nakupandisha juu heshima muyomba yangu. Tapote. Ndio muyomba. Allô? Mi force moi lingala chérie. Bonjour okay. Yaya. Ah, na lo baboye ba Congolais tozala na mutema ya kulingana biso na biso. Eza FRDC te ebomi Wilingoma. Wilingoma zande kona biso. FRDC moko te abomi Wilingoma. Wilingoma akufaki après yaye kobimisa audio wana alobaki pona Magloire Paluku. Nalobaki yango na mois de janvier, ezalaki le 9 janvier. Nde na bimisaki liwa ya Wilingoma. Me batu bafinge kanga me na yebisaki bango bokoyeba soki Wilingoma akufaki. Bazalaki koloka nzelani bako bimisa liwa ya Wilingoma, baye ko bimisa ngwawa. Na ba drone wana ebetaki, ezalaki ya Congo te, ezalaki ya FRDC te. Ba Rwandende ba betaki ba drone wana po ba lobake Wilingoma akufi pona ba FRDC ne ba beti ba drone. Me ezalaki Rubaya wana bato baye baka Rubaya te. Ba drone ya Congo ekokio beta na Rubaya te. Service sécuritaire ya Rwanda epekisi na drone mosusu ya Congo ekokio beta meme na Goma te. Soki otali Goma, ville ya Goma na Rubaya na Rwanda. Rubaya ndeza pene na Rwanda. Me drone ya Congo te ekokio beta te na Goma. Pona nini ekeko beta kaka na Rubaya? Eza ba drone ya Rwanda nde ekeko beta kuna po babimisa secret soki Wilingoma akufaki. Nazaraki oroba na Wilingoma. Nazaraki kobengana nae. Lokuta na bango. Bango nde babomaki Wilingoma. Akufi lelo te. Akufaki depuis janvier. Me batu bafinga kinga. Wilingoma akufi lelo te. Mama, merci pona minute moko yo pesinganga. Continuez na live. Merci Muyomba, merci Noko. Je pèse mes paroles. Lobi na Rubaya kozalaki ba attaque. Mais Wilingoma kufaki na Rubaya te. Wilingoma kufaki na Rubaya te. Wilingoma baboma ekala ba Rwanda après la mort de Magloire Paluku. Ba audio Wilingoma bimisa. Ba voix Wilingoma bimisa nde baboma ye. Boya ko beta biso zelu na miso nde nini. Boya ko beta nga mutu mokoro bwe nazaka soda. Wilingoma est mort c'est vrai. Mais akufaki lobite. Babandaki koluka nzela oyo bakoya ko proclamer liwana bazwi siko na attaque wana ya Rubaya. Mais Wilingoma kufa kilobite. Wilingoma kufa kala. Une semaine après la mort de Magloire Paluku. Bino bozoma na bazoba tozama ele na za vigila na bino. Oh non. Oh FRDC botike FRDC kimia. Nazo linga na tuna na liwa nyoso ya bato bakufa kitomoni kaka ebembe moko. Si tozo tuna na ngada bino. Na batu nyonso bakufa kikuna na Rubaya. Tosi tomoni combien de bibembe.
Bonjour Yaya. Ebembe moko kaka ya Willy Ngoma nde tomoni. Boyela biso serke ya Willy Ngoma. Totala na kati nani aza na kati. Ebembe kaka moko. Yaya, drôle place beti batu. Drôle zwaka meme ndaku ya voisin. Drôle zwaka bino bozo sakana na obile bino. Bino bozo sakana na roquette bino. Roquette memaka na ndaku ya voisin. Oh, Willy Ngoma kufaki na bino bosaka na bazoba bokosa bazoba. Willy Ngoma baboma ekade bakate kingo kana na Rwandais. Bonjour Yaya, une minute. Une minute non. Bonjour, ukundukwangu muswahili nalo bakana lingala. Omoni bato bazo lingala mwana mama toza ebele il faut lingala. Amina shiti ya dada. Bato bazo kota bazo pesa information à Willy Ngoma ba ebele ba lokuta. Souvenez-vous de la mort de Katumba Mwanke. Na kati ya nini ya avion. Ponga la Matata ponyo. Matata ponyo kaka yemo yenza alikuwa touché. C'est la stratégie ya banini ya Rwandais biso to vivre na bango to yebi bango. Vous avez totalement raison. Bisous ma chérie. Merci beaucoup. Je vous remercie. Merci. Bokondi manga malembe. Matata ponyo asala accident na Katumba Mwake kaka nda kufa Matata ponyo bakendaki kosala opération na mutu na sim moto Matata ponyo mutu akweyaki na nvia komi na biro komi kosala musala premier ministre bino boyebi Rwandais te nga ba jeune bango pa na ngai koleka te au nom de ma mère bango moko nde baboma Willy Ngoma Batu baze ebele na ebite na matisana ni bino pe ebele bozoya kosala nini si bobenga kanga mutu aliboma bobenga kanga liboma national na bino te bokomi oui Danono il a raison na komi il a ou bien elle a raison tala bosakana na ngai te si bobenga kanga liboma national na bino aw lelo na komi Danono il a raison nani il a raison nini bino si bofinga kanga mikolo nyoso liboma na biso liboma na bino ena ba vérité ba Rwandais bango moko nde baboma Willy Ngoma ba lukaki nzela ya kobimela tangu bamoni attaque na Rubaya balobi awa kaka nde tokolo ba drone nde bomi Willy Ngoma kasi bango moko nde baboma Willy Ngoma. Une minute. Yo Yaya Willy Ngoma kufa kala Willy Ngoma zata na trauma après la mort de Magloire Paluku to mona Willy susu Willy Ngoma te bon mi rappelez bien tangu bazwa Uvira après la mort de Magloire Paluku. Bonjour papa. Vraiment maman na pesi raison parce que ezablo moko to sepeli no na liwa ya Willy Ngoma mais ba analyse osali ezongisi biso na zela parce que biloko zoloba na so ezalaki mpe ya drone alinga mona na kutu te ngaza ma poussière. Oui vraiment boza bato moko bozosunga biso na ba idée na ba information nzambe apambolo makasi na sepeli en fait vraiment auto nango posa akufi déjà esili le reste wana tofungoli biso mémoire toyeba liwana ye bien sûr ki akufi mais akufi na nzela oyo balobela ya drone wana te makelele nalobi boye esengo na biso bakongole eza kaka Willy Ngoma akufi point entre motema ne pema na makelele kuna ekopema na kimia tende esengo bakongole mais oyo akoya kokosa biso drone ekwelaki ete babomake bango moko Rwandais wana eza bonne nouvelle toza nango Willy Ngoma akufaki point entre motema ne pema na désordre akufa Rwandais akufa ya nini tosepeli kaka ndenge Willy Ngoma akufaki kasi akufaki na drôle te batu babomie ce sont les Rwandais tozo analyser ba papa ya mayele baza awa nase il faut ba mata ba papa na biso ya mayele il faut ba mata une minute aussi lisi mutu mususu amati. Bonjour Yaya. Tozata na tante Yaya. Willy Ngoma Rwandais bango moko nde babomi ye. Batika kokosela FRDC Rwandais bango moko nde babomi Willy Ngoma. Willy Ngoma tombe. Namoni bango bamati. Bonjour Jimmy. Bonjour Danono.
Oui. Vraiment, Tolandi analyse na yo, et c'est le moko véridique. Parce que, ozo, le baloko la juriste. Ce qui total bien audio oyo asuka asala kiwana, ba landela ki pa ba rwandais, ba bomiye. Ce qui total ba méthode na bango ndenge ba sala ba bomara ba congolais oyo ba traitera na bango, tala mozene ba bomaka ye ba makiyaka. 2 jours après ou 3 jours après, ba copier ça nouvelle. Ndenge moko na katumba mwake. Ba bomiye 2 jours après, 3 jours après, matata ponyo azongi. Tant on appelle sur audio ya Julien Paluku a revendiqué bango baza ko sala biso boy. Ba yebi nga bien été na ko dévoiler nyo surtout. Et ça si siko za ko circuler na ba réseaux sociaux audio wana. Alors, totali analyse na yo, c'est vraiment véridique. Et ça ya solo bon, le plus important aza tyran hein, abomi bande kona biso. Ndenge ba lo rappeler à son âme, mais il paix à son âme te parce que muto abomi bande kona biso a kufi na désordre. Mais été ya ba o batikali ba nanga ba mwana nyoso tout. C'est le moment. Vraiment merci beaucoup contribution nanga ya ngwana da nono pour na analyse na yo fungoli biso mémoire. Merci. Merci Yaya. Biso tozaka na biso bato ya maboma na vanda kinanu na se nazo analyser liwa ya Willy Ngoma nga moko kaka na chambre na lobite natali nanu ebembe. Oh na yoki Pierrot Loire oh ebembe ya Willy Ngoma eza na morgue na Goma. Drone kwela yo ba mone bembe. Bino bo sakana na drone. Drone bomi mutu. Bo mone bembe. Oh. Na ye kozonge na lobite. Garçon oyo ba bomaye na ba audio na bimisa ya Magloire Paluku. Tozo matisa bato Yaya. Tozo analyser na koloba boye bibiso ba perroquet. Le nocturne. Yo muto zobenga nga tangu na ko bloquer ndoko zwa maele. Yo muto zobenga nga tangu na ko nyato block ndoko zwa maele.